Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Vidéo, yo. Et ça, vidéo alarmante. Comment on a été dans la communauté congolaise? On ne sait pas faire la part des choses. J'ai fait d'abord du courage. Du courage à toi, mon frère, à Era Ramsès. J'ai suivi les vidéos où on a insulté ta fille, c'est pas ta fille. Elle a été, en tout cas, vilipendée par la femme de la communauté. Ce qui a été handicapé, a été disability, en tout cas, ça m'a choqué. Bien que je ne connais pas Era Ramsès, je ne l'ai jamais vu à personne. Je l'ai déjà vu quand même sur des réseaux sociaux. Un homme qui donne ses points de vue comme tout le monde. Alors, Elo que même dans les réseaux sociaux, l'Elo est ko en tout cas ko kebisa ba maman oyo bazoye ba limite na bangote so ki era Ramsès aza na problème na yo mwana zate ezali kambu ya era na yo maman so ki bozana ba kambu ko se rendre compte à rendre s'il vous plaît memela ye makambu finga ye tout a enengo lingi me botika makambu ya bana na makambu oyo. Et là, on a eu comprendre ce qu'il y a dans la communauté. Et ça, ma cambo, il y a ma maman, oh, il y a moins éduqué. Et ça, n'a pas si on a un babo tate. Je pense que, bango, il y a facilité à finga. Bana ya batu. Parce que, aebi pas ya kobo tate. Aebi pas ya kobo kolo moana te. Aebi pas ya ko éduqué moana te. Aebi te, yango azo finga bi finge la. Yango na zako kene nanzela kwa ya maman Chantal Bomolo. Maman wana, je pense que yepe ya botate. Azana tendance ya kufinga kaka. Ayebi eloko nyoso ya kumona afingi. Surtout bana ya batu. Ye pepe na mbana soki ekomi makambo ya kufinga bana. Aza prete pona kufanda. Na kimubangena elongi mabewana. Elongi tonda bakaser. Pona po seshi wana. Akoya pena azwita ya kufinga bana ya batu. Mama oya finga ki mwana ya Era Ramsès. Mama. Ata yo moko. Soki mwana azana ba handicap na nzoto. Est-ce que za signe ya kofinga ye? Oyebi kombe de ba mama oyo bazana bana ba handicapé na vie. Mba misusu baza handicapé physique ete. Ba misusu bazana ba handicapé mental. Awa ero za kofinga mwana ya era ki aza soki na ba aza handicap. Mama soki totali bien oza handicapé mental. Mama oyo aza handicapé mental. Ce n'est pas possible. Moutou akende ko sauter. Ko finga bana ya moutou. Bana ya batu. Il y a beaucoup d'enfants. Oyo baza ko sibir banini. Ba injir na yasi réseaux sociaux. Boye. Ba mama na batebele baza ko finga. Masoki ba fundi mama oyo. Ako kangama en même temps. Direct. Ponanga moutou lokola era Ramsès. Na ebite soki akolanda video oyo. Mama oyo ponanga soki za akinga. Na yebi nenga ko contacter ye na ko meme na police ya justice criminelle parce que bazako slobelo bazako sala harassment bazako sala harcèlement na internet surtout pona ba mineur mama o est ko yebi combien de bana base bazako komi boma kaka na réseaux sociaux pona ba bullying oyo o yebi yango biso communauté na biso to comme na laisser aller ngana ko finga era Ramsès soki na yebi esali kam na ko finga na ngaye. Ye peso ki ayoki likambo mabe akofinga na enga baba soki nani ofingi mutu nyoso me elo za kozuko soki pe na mwana ya moins de 18 ans il faut ko assumer makambo za koloba mwana ya moins de 18 ans et puis soki aza mutu azana ba handicapé azana ba handicap mama o risque ko kota na boloko ya pamba ba réseaux sociaux oyo eko sayote kamera na yo wana eko sayote encore ba mama ebele bazalaka ba video bazalaka ngaka na ba téléphone baza pe na makambo ya malongati yango mona ka babomba ka bilongi parce que kutu ko sala video bo omiche elongi bazaka na pasi ba ebite soyo ko sala la application nini ba ebite tellement ke bazui opportunité ya koloba n'importe quoi yango na lobaka toujours Congo na biso pourquoi exact évoluer te balo baka éduquer une femme c'est éduquer toute une nation mais nation na biso sikabota la nenge za kotambola. Lelo ne ko découvrir que soki boke na TikTok batu oyo batondi na TikTok na communauté congolaise eza basi nini basalaka na TikTok a part kobina muta kobina kaka 2 minutes ya balusi sima bandi ko ningisa sima
mitu tala intelligence ya mwana mwasi ya Congo lelo et comment na sima eza liboso te mwasi ya Congo tout compte sur combien de millions de femmes congolaises au baza libanda ya mboka combien baza na maturité wana yako yeba likambo ba yako sala na poto tant que bazola 1% ou 2%. Parce que majorité toza komona na basi ya ba pasteur bakomi koleka na TikTok kobina bina koloba ni kosala ba n'importe quoi pendant que batu ya Asie ba marocain ba libanais ba iranien bango bazoleka na télévision ba TikTok bazako pesa message éducatif bazako memela biso ba biloko moko innovative mais biso ba congolais à part kola kisasima toza kofinga soko la kisi elongi okomi kofinga olakisi simo bandi koningisa eloko ya grave penza eloko ya malonga na communauté congolaise ezate yango boza komona ko éduquer masse na Congo ekomi pasi parce que mwasi nyonso ba sektoro bata 90% ya basi oto zoyo mona oto yebi baza ba bolole Karine Mokonzi zoba Grace Mbizi bolole Marie Laure zoba soki mama mapasa Claudine bolole zoba zoba nani oyo soki mama oyo ya koko soki bomolo tala batu wana tala batu oyo baza ko mema elongi na bango na réseaux sociaux soit disa ba congolais obakisi ba Emmanuel aso kitoko ba Chantal Bol tala batu baza ko lak baza ko ya ko s'imposer on dirait ba figure ya Congo tala figure ya Congo ba mama soki mama Congo ba figure ya Congo yango wana oke ne kufingela mutu mwana oyebi pasi oyo ya za koyoka na meni choyo pasi oza kufinga mutu kaka boy finga mu papa na ye finga mama na ye tika mwana mwana za na likambuni mwana atika la jamais koleka na réseaux sociaux kolobi sabino soka leki na réseaux sociaux azo sala makambu na ye na ba camarade ya age na ye soka za TikTok azo sala ngo na batu ya age na ye soka za YouTube Instagram Facebook na batu ya age na ye lokola keina soka leki na réseaux sociaux asololi na batu ya age na ye makambu na bango etali bango okomona congolaise kaka ya munoko salité munoko mulai munoko lokola toilette ba mama mapasa wana aye na makambu olie aliyo kananu makambu keina lobaki abandiko balusa amanke papa telema ke communauté congolaise za suivi na ba zoba na ba mama oyo ba mama oyo ba vi na bango ezaka ko songi olie ba yo kata na keina eloko za koloba ba ye kaka ye mwana ngo za laka boy kuta za mwana ya Piero mukolo mwana za koloba mwana na ngai fali aza koloba mwana na nga na emission auti ko sala ya suka alobaki mwana na nga meza fabiso ba para bantu me okomona bazoba ya pembeni bazolo baza mwana ya Piero otikala jamais komona Piero otikala jamais komona Keina otikala jamais komona Fali otikala jamais komona Nana Kecha otikala jamais komona Niki me ozako déterminer avec précision kaza mwana ya Piero pendant que ndeko ya Fali ye moko aloba ke bana wana basala ba ADN bana ya Fali mais inconscient soit inconsciente omona pe ba papa na niveau États-Unis baza ko benga ba mama mapasa wana ba inconscient na niveau ya Canada baza ko benga Chantal Bumulo baza ko pesa pe ba rigima moko ezanga tina soit disa ke mwana sala ki boy mwana sala ki boy bino nanu bobota te tamusu boza na bana te yango na lobaka koya na poto eza na sens eza na ba oyo bayaki na poto baza na objectif te bayaki na bango biyaya esaleka kabaya destiné sala ki baza la kotoyo baye mais objectif vision boule nini baza na ngote na mutu mutu normal est ce mutu normal aki koya penda akoti na live ya Chantal Bumulo mutu normal aye abike ngape nana naza normal nazana ba testiki ba kilu nanga mibale tele minga mwana mobali na ngi na koti pena na live ya Chantal Bumulo poto sola nini o na moto soki Chantal Ebola nga mutu na pesi Ebola deja semaine moko batu akomi ko benge Chantal Ebola soki Chantal Ebola nga na pesi kombo ya Ebola yeso mutu akoti live po nga na kota na live wana pona loba nini pona yo kanini Karine Mokonzi, na koyoka nini na batu wana? Na koyoka na kambo nini?
nan bato baza ko participer déjà aux mona ke ce sont des bidons des personnes moins intelligentes mutu ya bosika soto pe na bina kota na live to solola nae na ko solola nae nini parce que capacité intellectuelle na ngai capacité ya ko intercepter maloba ma capacité na ngai ya ko lire entre les lignes maloba nae ezali kolo par rapport nae yango zo mona bazo ba ebele baza ko supporter ye tiko koma na niveau ya bato baba na kufinga bana ya bato era ramse saza mutu asala ka badelire na ye aza mutu asala makambo na ye lelo na réseaux sociaux bayebie fort bayebie ayebani a comme déjà figure publique a mitcha déjà na réseaux sociaux lokola babiso ba kufinga c'est normal critique c'est normal mais boza ko kole kisanzela na boke na niveau ya mwana finga ta mwa si na ekasi mwana s'il vous plaît mwana aza ce sont des innocents moi c'est na yoka kama kambu ya bana na zaraka mwa sentimental na zaino humaniste j'aime les enfants j'aime protéger les enfants il faut que promouvoir nde bana na biso so ki biso to na poto na aja ki mukolo par exemple boye na poto bozana ja na 30 et simbité bana boza ko bota ibango ne sika ba kozwa relève soki bo éduquer bango mabe ata soki azui diplôme ndenge nini mutu na ko zala déjà ko ya ba pétage mais soki bo akadré na nzela ya bien mbana o boza ko bota bango ne ba ko sauver les meubles ya futur o biso to metozaik to zake capable ko sauver mutu lokola mwana wana boza ko finga tamu za na epe handicapé te ta muso za na disability te. Mais faso za ko lobela yango mwana wana sika azokola na ye azokola ta muso lobela kosala honneur ya famille mobimba ya era Ramsès ta muso mwana wana nda ko porter flambeau ya dynastie ya era Ramsès wana olebo pesa ye chance a évoluer parce que c'est aza mwana na biso d'après tout ata so to fingani aza mwana na biso aza mwana ya era Ramsès era zaki na libumu kobima na ye kaka boye akoma mwana ya mwana na biso nyoso protéger mwana wana to soutenir ye soki lobby a réussir et kozala congolaise mutu a réussir ki soki aza mwana mwasi aza mwana mobali et kozala congolais mutu aza ko réussir et kozala era Ramsès te et kozala honneur na biso nyoso yango bana ya fali pupa na lobaka ngabo koyoka jamais na finga bana ya niki ya nana ketchup jamais na kosatake na nana na kosatake na fali mais ere komi makambu ya bana wana baza épargner na makambu na biso ba polémique o toza ko tchana ba réseaux sociaux bana wana de loin de près ou de loin baza ko sernete to pesa bango pe to pesa ka pe to mi pesa ka respect a chaque fois que tozo sala makambo boye eza ko bébé sa réputation na biso mama o je pense que o ko se repentir un jour parce que soki o boti mutu ya handicapé imagine toi soki lelo o boti mutu ya mwana azaska na ki handicapé yebisanga sika oboti mwana azana ki handicapé yo mtoza kufinga batu bazaba handicapé sika yo oboti mwana ki handicapé tamu zupe ozala lokolote tamu zala kande e ozala mutu soti lisu handicapé tamu zupe ya munene ya makasi obanda kukanisa makambo lobaki na mwana pona mwana ya nani ya era Ramsès tawana era Ramsès asia bosani asia leka na yo kolukisa yo kozwayete azana makambo susu mwana donc réseaux sociaux ko sabino te po makambo ndenge boza ko mona réseaux sociaux makambo ya réseaux sociaux internet ezo kende na ko changer kala mingi te pona ko chat video na YouTube bato bakwanda kufuta est ce que boyebi yango bato bakwanda kufuta ba video pona ko télécharger ba video na YouTube wana est ce que ko pesa mwa directive mwe ko pesa bato mwa ligne zala na moko ko télécharger ba video na ko na ne to ko tala ozala massuellement nombre de vidéos botala bolanda ka pe YouTube ndenge baza kusala makambo bolanda ba procédure na bango po bo comprendre ola ko fingaka boye kola parce que kala mingi te ba YouTube ko sila ekozala ya batu moko ba kutu ba site internet de comme ebeleza ka YouTube te ba teacheza deja wana ba makambo ebele na kota kuna te je suis Gilmas et je supporte toutes les filles, tous les hommes, tous les enfants
Moi, je suis l'oncle. Je suis Muyomba.